Mbote na bandeko nyoso tu oba sabona na kati ya Lalini Maravilia TV wanga wabino na kupresente na ba oba yebinga tena binga mina kombo ya Luisa Lalini la japonaise mwasa mutandu aboya na ye polemike wanga wabino ka tujunde na osenga na bino bo partager ba video bo s'abonner bo like bo commenter et ko sala vraiment bien makasi commentaire na yo ya yandi commentaire na yo le ki commentaire na onde konanga et ko sala bien pour témoin na bino la ligne la japonaise a te paté paté a kende bi pa gauche droite kité a su ki ka ana musala na ye bo pe se chance toujours kande na osinga commentaire ko tala na video na ko commenter na ko like na ko partager na et ko sala en plus pour na vie ande konu mwasi et ko sala bien ma casse bien y a bien y a bien y a bien ma casse vraiment mbote na bande konanga nyoso tout mbote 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 na ba oyanga na famille na mobimba na ba camarade na nga linga bino tellement beaucoup ba gros bisous na ba o nyoso tout bazo commenter ba o nyoso tout bazo benganga na téléphone baza ko encourager nga bazo benganga ba o pe bazo ko condamner Luisa ozo mona na te la ligne ozo tika vraiment tant na za wana kaka pour la bino en tout cas félicitations enfin merci merci na ba mama nanga baza kwa kwa na ba mama ba lingango baza pa na baza na care wala maana motima vraiment ya kuvinga Luisa oh nzambe na lola pambo la bino a pambo la bino pina na ba mama balala tupungi te fa luka tu na ta santé et ça la ka bien mbote na mama mbote mbote pita ebele nzambe ya lola a pambo la bino ne ko pesa mbote ka na ba mama na ba mama e ba mama e ba mama la ligne la japonaise bozapi ba leki nangana ba ngebu ngebu wana bozapi ba tonton nangana bo solo la bien ba tonton nangana ba za kitoko wana eh mwana tanga kumbu za te boza teli mebele teli mebele ba tonton nangana bo solo la bien bozapi ba tonton nangana ba mama nangana ba yana nga ba leki nangana bozapi. Eh, na pesi nou ba gros bisous, ba gros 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 bisous, talaka ba fete yango eye, ba fete yango ezo ya, ezo sa, ezo senga nini. Mwana fou alia fwa mela, ifou azala bien, talaka kwa sepila ki na zape na para, na zape na mama, na zape na papa, e sala la kito ko makasi. Na ou fe, na ou pesi a gros bisous na couple paliko de bundes mote mama gika chama, fi mou kaso la kito ko. Eh, bousa salio suki. Eh. Yemi kuta olobi zate, kaka ya yangwa na napese wa go bizu, soko lingo bonga, oza la ngebu ngebu, kontakte nga na opeso mutu ya batu wa oteka ba make-up, kande bozo mwona nga wetele lundenge bimi santashi, na opeso mwona kontakte muta oteka ba make-up, muta osa asuki, muta tongaka, na opeso wa kontakte nyo so benganga, eko sina wosana na kontakte na batendevo omu. Voilà, ya minga kolobi la vraiment mingi ezalite. Toujours sona ye awa fona loba. Babi mwana oyo alobaka ye wanande asala kanini azwaka. Oya sengaka ye wanande azwaka. Oya lukaka ye wanande amonaka. Voilà, na ye ka kosenga na batu oyo bazana mbongo ebele o bakabaka mbongo pena ba oyo bakabaka. Ena batu baza bakabaka. Na waluka bandeko baza wakabaka. O bakabaka penzo baza na bolingwa solo na mitema. Na waluka ba mama o baza mitema ya kukaba. Na wana posa ba mama o bakabaka. O waza penza posa sungu motema ya mawa. Motema ya kusalisa. Azana ngo apesi mba moko. Ngana wana ye posa. Na waluka ba papa o bakabaka. Ba yeye o bakabaka. Uwe ba yeye o bakaba. Ba yeye o bakaba wana baza wapi. Na wana posa na bino. Nana posa ba leki o bakabaka. O baza apena ko. Soka zane loko a wako kwa ubomo. Oye motifa pesa pe wazengi pimi. Ngana nana posa na ye. Ndenge toza buwe. Mama ni mama. Mama ye. Mama ni mama. Banale lobo venga mama ni mama. Ya. Nazaka wana katu jundi na osenga minu wanga wabino. Katu jundi wabinga nga la reine mère supérieure. Toujou likolo. Akipane akipaka kokolo akipaka na ete toujours kande na osenga na bino partager bo s'abonner bo like et ça la bien ba fete yango ndeko mwasi ndeko mobali ingana yo tamso soto za mwali pa na facilité za na bande ko msina sima ba za li pa na facilité te ezana ndeko msusu tamso za lukata moyen a bomba tanzoto
Et ça, ndeko mususu azo lukata moye moko boye ala tata la gomme. Tant mususu yo zanango, omo na moye mususu osa la honte, tozanango posa, tozanango vraiment besoin nango. Moi un franc na yo, moi 10 francs na yo, ça la bien. Contactez papa Chico Production, azana besoin ya li sungi wana, pour na bandeko oyo, bazana kishasa bazan. Baza ba, na ba parente, mama koufa, papa koufa, mobali azata za tikala na charge ya bana ye moko azo luka lisungi. Yo mtope epesa meli yo, ozana mbongo vana wana ndaku, ozana eloko awosale langote. Kontakte ibise ko sala bien, limero a papa Chico ya mwana na se, limero na ngape ya mwana na se, soko bengi biso, okozwa biso. Eskiza ta, efisa ta 5 euro na 5 dolar na e sala bien, pou na bana na na décembre a babazo ata soso e ko sala kitoko makasi babazo ata mwa loso mwa madesu e ko sala vraiment bien makasi na yo koloba za bandeko omusu soki lelo tozo mona na bafia ya kishasa bakomi bandumba bakomi koteka nzoto pofuna za clair pou jamais quand tokoza ke to bomba bomba non eza mabe foko loba likambu oyo yo ozo mona ke zo deranger yo foloba folo ba parce que putain tout ce moto aza pembe na yo aye ba eloko nini ezo tungiso eloko nini ozana ngo posa po ba pesa yo po evandiso kimia ba fiana le totala na ba, na kishasa totale na kishasa tozana mboka moko na Kongo na miti o ezana ya opela moto mutunya sutu amo na ona bilili mutunya sutu azo mona talande ba bana na baleki na biso bana na biso ba komi koteka nzoto po azo afaso ya kolia pas en façon ya ko la tata mo loko abomba tanzoto atama robe mo ke lemba lemba ka tanzoto yanga boya atama tis mo robe mo de so la tano ya ya ezana mo po mi po mi to ko pesa biso biso pe tozu mo ya ko tinde la bande ko ana bazwa ata na babona ni abazi patanzo tata 5 dollars no e sa bien so ki ba fie na bazote kanzoto pona ni eza condition mboka bino mungu muna ape na poto mundele pe azo senga pe edi pona bandeko o babuke babanda ko epuka na kina mbula so kina magazin na ebi tena bape mususu batibisu ana limani eza bongo bazo senga edi na ba magazin na ba pharmacy ifo tika mbongo na ba milangi wana ba otika wana mwa piesi odindi sana po esunga bandeko wana po esunga bana mususu mingi mingi balakisa kaka ba, ingi, ba endi kuna kwe babazo mwa fasi ya kulia mwe loko. Bungo puka pa na mboka na biso mwa Kongo. Biso mwa peto zana pasi. Ni amo bali ndeko mwasi ile kinanga sunga eko sala bien. So opesi biso ata 10 dolar. Nta 10 euro na yo e sala bi 10 euro. Soko mwona ngwe bela ata 5 euro. Na plasi oyo oke ndeko kontibye. Na otanga nanga bakombote. Nena pina otanga bakombote. Opesa pa mutu msusu odazane bien. Oke ko baksile susu likolo. Yaya pesa mwana na lati kupe toboka. Pesa mwana wana olelo avandi kuna bandeko babomi bao luka fis tende tibo. To soutenir papa Chico Production na musala kitoko o azo asali na musala kitoko o azo tali sabiso tout le temps. Ngana za mama loboko moko esokola kilongite tozaka wana pona kosenga lisungi na mboka na monde entier. Tuana posa lisungi na bino. Tuwana posa lisungi na bino go sunga biso pote ton di mabana wana ubayaka ko tiki la biso na nini pardon na msala o papa Chico asila ko ndima ya papa Chico Production puna usunga bana wana na kaye na mwalu kwa kulia e kusala bie makasi ndi kuso sale o nzamba opambolo. Nzamba opambolo vredim ya solo ya ngwana. Tango sombele mwana na lipa, tango sombele mwana na mwaku pa bombi nzoto e sala bien. Nzamba opambo la yo, nzambe voma opambo lo. To pesa bambongo ebele la bande kumosusu pe basenga biso merci te. Basenga biso merci te, akuma kutokolo bakuta sa elanga nina, pesa anga nini. Me abo sana ko pesa ke jubo, pesa ke mwa eloko, mwamu, pesa ke plus kutu 10 euro o ngana o senga yo poto pesa mbana na bole na bali ya soso. Me akuma obude na yango. Tam susu yo kontibia ebele na famina yo pe opesa ozwa li futi. Temekana koto tam susu pe okozwa pe solution na eloko o ezo tungisa yo. Voilà, ya minka ya kosenga vumana zaki na kaka ya ngwana. Komantea mingi zana ngote. Ya ngoka na zaki na ngo bezon. Eko sala vuma kitoko makasi.
so koza ne lamba so koza na moi quelque chose benga biso na numéro na biso wana na se benga biso to kwa kozwa ngo yo sala biso bien pe na nzamba lola opambola yo makasi makasi so ibana na bazwi soso na bona ne so bazwi mwa coca cola bazwi mwa lokwa kola mwa lipa omunite masanjule bile ezenge pana yo ekosala vraiment bien po bokola mwana kola bima muteza facilité on toujours na lobafo ko respecter maman maman taza koka maman taza ndika paza ka maman il faut vraiment beaucoup de respect na ba maman na bana o balinga ko manke ba parents na ba parents na bango boza ba modi bo vraiment ba modi po kokolisa mwana kwa bima mutazo mayele eza kwanga na lipati eza vraiment kwanga te il faut vraiment félicitation il faut vraiment respecter na ba maman eza bien penza il faut vraiment respecter pena maman oza o abenga mi penza maman il faut vraiment beaucoup de respect bano bolinga ko manke ba parents na bino na ebite soki esuki na bino ndenge ni soko lingo yo kamingai kufela maman kufela papa zanga bango pembeni na yo omuna ndenge bako kangona kindo kilokola bonjour ndenge bako kangona kindo kina facilité koleka kutota bonjour zanga batona mi balé na vina yo oyo kako na sambo o sambo penza oko sambwa ya solo ya mwana to singi kali singi puto sunga bana wana puto sunga ba parana ba kufu paza ba vevi e sala bien penza e o sala vraiment kitoko makasi e o sala vraiment bien sunga e o pesa melayo pesa e ko pesa melayo e sala bien loboko moko sokola kelongite tozaka wana kuna kosenga kuna kosenge ngana yena nga kosenga sona kufi sona yoki soni na kufi za nalali nzala lele lali funga na kwena mfunga nzala watu wakoloba nipona nino senga kitengana yena sengi na osenga pona ba bana oyo ba kufela ba paran mama zate papa zate ba mama leki wa maa kutu ba noko ba tata mwasi ba sundula bango yiwa mwana na bazana posa ya lisungi yango ngai la reine mère mama Louisa la japonaise azawana pona kosenga lisungi yango ngai la line la japonaise mwasa mutandu abwene polemika azawana pona kosenga na ye kosenga pana bino bosunga biso pona to sunga bana wana na oyo poto sunga famille oh pardon na bon sa terme na poto sunga famille oyo baza na Afrique oyo bakufela mama papa baza na kati ya na ONG ya papa Chico ya soko sungi biso tokopesa bango kuna poko yo komona matoi na yo ke bana bazwa kilipa bazwa kimwa kitende lamba bazwa kimwa difanga ipe pana nga peza ali balobi loboko so epesi okune mona te papa Chico tango koleka le ko kongola ole kipe na ndaku ozipe mwa o anga mwa 1 dollar nanga o baksa place na okusembela bana ana mwa ikola ile ko paloso pesa la kitoko makasi o nazaki na mwa ya mukia ko lobela yangwana na lobeli mbote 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 na bayana nganya sutu na sepeli oya mukia nazaki na kaya mukia ko pesela yangwana tozozela lisungi na bino tozozela réponse na bino e ko sala biso bien makasi bien poto sepela elongo na Yesu Masia talakaka tubakorona yangoyo yende mtadomine nyoso yende mtadomine nyoso na minyito toke fita na msepa mususu tipo bo mutuwa mkazana ndaku na ye ndeko mbali ndeko mwasi milengela milengela eyo sala bien kuzana barando basu babilu baba kanda ezana mwona sansi moko te eza na sens moko te tozoko tambula ya sika fongola motema na yo fongola motema na yo po moto akota kuna se Yesu akota kuna fongola motema na yo Yesu akota kuna fongola maboko na yo bana bazwa mwalipa fongola maboko na yo bana bazwa mwakwangi fongola maboko fongola motema na yo tana 15 dollars 10 dollars pardon 5 euros 10 euros pour te banana bazwa mwa kopa loso bazwa mwa lipa mwa soso et ko sala bien bien makasi bien vraiment ndeko mwasi ndeko mobali papa mama yaya lek
ekosala kitoko makasi bino mo bozomona passe eza partout passe eza partout bien sûr mais ngana yo tozo mo tapso mo ni pana facilité to linga kate to liango biso moko to foto buka mo anda mo to pesa pe ba o bazangi po ba melata mai po balala na kimia voilà on a zekno ya mukeka ya kolobela yangwana balobi o ayo kaka ezala kabe o ya pesaka yona pamba mwaka o alukaka yona ne mtu azwaka merci ba bisou bisou na suki na ngawana tokutani mbala ya sima ya minga olobelezate ona zekino ka yangwana bisou bisou bye.